Jean-Pierre Mbotenayo. Mbote ndeko nanga Isaac, nanga kobenga yo les journalistes les plus intelligents. Merci. Parce que au sala ka musala oyo ba peuple congolais nyoso baza komona ke eza mwana mayele nde mutazo sala musala. Merci beaucoup. Kasi bozali siko na kati ya débat politique makasi boko ko sa population congolaise pour la nini bino moko na majorité, bino moko na opposition, bino moko partout où se situe Moïse Katumbi na ensemble toko taka masolo ngombala moko. Ndeko nanga nakoloba lelo polele parce que batebele bazoyo kate comment Moïse Katumbi aza na mix oyo ebele baza koloba loba makambo contre Moïse Katumbi pona koluka mutu na ye mais bakotikala kaka na soni. Moïse Katumbi eza facile te ba comprendre qui est Moïse Katumbi mais pona biso bato toza ko suivre idéologie na ye otondimi ki patriotisme na ye na mboka oyo toza kolanda idéologie na ye pas par pas. Ndeko nanga soki totali makambo na lolenge eza koleka oko comprendre que Moïse Katumbi aza le vrai patriote aza moko oyo aza na souci ya mboka oyo ekende liboso. Tolobaka chaque fois que biso tokindaka kaka kote peuple aza koluka. Ce qui te montre que et si kato kende pona peuple azwa bolamo azwa mboka ekende liboso to montre que ezo tambola lolenge longo bani ndeko Jean-Pierre Zela ko kende na nubongo te to ke malembe bino bozalaka côté peuple azalaka bien sûr. Est-ce que tango boyaki na majorité d'abord tango kende kota Joseph Kabila est-ce que population atinda ki bino e pas Joseph Kabila Bolongwe Joseph Kabila, Félix Tshisekedi rentre au pays. Moïse Katumbi, alandi Félix Tshisekedi. Est-ce que population wana botuna kiye? Lelo yo toyo ki ete bokomi kolongwa Félix Tshisekedi pona kokende na opposition. Nazo zela pe ba opesa ba affirmation na yoto o telemela yango. Est-ce que lelo botuni population wana allez-y? Ndeko nanga journaliste Isaac nakoyebisa yo d'abord nakolinga kotanga bakombo ya batuté mais oyebi régime ya ndeko na biso Kabila oyeleki na condition nini président Moïse Katumbi alongwa yango congolais nyoso ayebi qu'est-ce qui s'était passé na makambo entre Joseph Kabila na Moïse Katumbi. Moïse Katumbi alongwa PPRD kaka par sentiment te amonaki ke makambo ezoleka kuna ezokende susu na intérêt ya mboka te akokaki ko sacrifier mboka na yete pona bolamu ya mutu moko. Donc liboso daki okena intérêt ya mboka. Liboso zaki pona intérêt ya mboka. Comment ça? Et puis biso nyoso toyebi na ndenge azalaki comme ancien gouverneur ya Katanga. Katanga batu nyoso bakatangia nyoso bamonaki makambo nini Moïse Katumbi asala na Katanga. Biso nyoso pe ba peuple e ba province mususu plus surtout Shengai na Sankuru. To mona pe bandeko na biso ba gouverneur mususu ndenge bakendaki kozwa ndenge nini Moïse Katumbi azako sala po ba mema na ba province na bango. Alors tango to moni ke ndeko na biso Moïse Joseph Kabila ezo le kalisusu na intérêt ya mboka te. Toko sala intérêt na bino ezalaki lisusu te bakati province ezaki su monene te komi eloko ya moke Moïse Katumbi supporté te akei ezapo na bongo te. Soki tokendaki pona bongo belelelo Moïse Katumbi aza premier ministre pona information epa na yo soki tokendaki pona ba poste belelelo Moïse Katumbi aza premier ministre. Alors tozonga nanu na o etali Kabila parce que citeye ki azalaki na ndeko na biso Joseph Kabila yango na yebso ke biso nyoso ba congolais toyebi na condition nini Moïse Katumbi alongwa Kabila epa Kabila akoma na ndenge na ye moko. Biso nyoso toyebi ndenge alobaka ke akotikala jamais ka accorder troisième penalty. Cela veut dire quoi? Élection à liboso eleki. Yami bale eleki. Yami satu oleke Joseph Kabila a organisé ba élection eleka na ndenge ya kitoko. Tomoni ke ye alingaki kaka a s'accrocher na pouvoir. De tolobaki ke te. Tokoki ko marcher le lenge ya boyete. To sala nini? To se séparer na motu oyo parce que population azako sepela lisusu na gestion na yete ya mboka.
to yeksa ndeko na biso Kabila qui est organisé les peuples ba élection ba pona ba dirigeant mususu ye aboyaki na ye biso nyonso to monaki makambo ndenge lekaki yango wana lobaki pona tika la kaka na intérêt ya mboka na salini na tiki Joseph Kabila na ye na ndenge na ngamoko atika na ndenge na ye moko to sali na bandeko na biso na Genève toke poto sala eloko moko to marché po mboka ekende liboso toke na Genève to moni onyo selikaki wana ndeko na biso Fayulu nde baponaki pona ko soutenir asala face na mutu ya Joseph te baponaki signalé pe que baponaki en trahissant Félix Tshisekedi bien sûr et entre autres Moïse Katumbi encore na Moïse Katumbi aponaki parce que parmi bato nyonso bazalaki na Genève biso nyonso to monaki ndeko na biso Fayulu nde baponaki pour a représenter ba opposant nyonso na élection ya 2018 tango to komi na élection to moni ke ndeko na biso Félix aye kokoma opposant parce que soit disant ayokaki base ndenge balobaka kaka ayokaki base na ye tango ayoki base na ye asali nini aboyi makambo elekaki na Genève nde tokendaki siko na ordre dispersé yaki na ndenge na ye biso tokie na Fayulu na ndenge na biso tomoni pe élection ndenge leki ke mutu oyo aganyaki élection ezalaki nde Fayulu oyo tozalaki na ye eloko moko wana ozati lelo bo changea te ngana lobaka makambo polele ti lelo ngana lobaki eloko wana et puis je dis parce que peuple toki kokosa peuple te peuple pe azolanda pe ayebi nani apona maka na 2018 tango tomoni ke lokola Félix baye kopona ye ndenge bapesaki ye pouvoir wana tosala nini lokola za mwana mboka toki kotumba mboka te kaka pona pouvoir to luka ndenge nini to évoluer na ndeko na biso po to changer mboka ce n'était pas le goût du pouvoir ezalaki pona qui vous a attiré to pe ba faveur ndeko Félix Tshisekedi asala ki bino ya kozonga na mboka exact question ya qui faveur te ndeko na ngai d'abord Moïse Katumbi biso nyonso toyebi na condition nini alongwa na mboka oyo et puis kozonga na mboka ezate ke alandi Félix non aza mwana mboka Félix tango aye azui pouvoir ayebi ke mwana mboka moko babimisaki na ba condition ya mabe nasala nini nazongisa na mboka nde abengisaki ye azongi na mboka lokola tout citoyen alors tango mais depuis tozongaki tozalaki na Félix te tozalaki kaka na ndenge ya biso ya lite ya vérité des urnes na ndeko na biso oyo toponaka na Genève oyo bokimaki ye kala bokimaki ye te tobengaki meme ye toyebisi ye ndeko na biso lokola ndeko na biso Félix bapesi ye pouvoir tosala nini toya tozala bomoko mpo na intérêt ya mboka tozala moko topesa ye baide to faire avancer mboka ekende liboso mais tomoni ke ye atikalaki kaka na ndenge na ye alobi akoki kosangana na Félix te biso siko tango Félix alobi no boya totonga elongo mboka tobi problème te tokende tokei tosena Félix liboke moko tobandi ko gérer mboka mais tozomona ke ndenge tokendaki na cahier de charge na biso to soumetaki cahier de charge ya ba poste est-ce vrai ou faux que lelo oyo bosengaki ete bapesa bino premier vice-présidence ya Seni oyo bozuite epesi kanda ndeko na ngai omoni soki tokoti na débat ya bandeko na biso ya IDPS wana toko bimaneti bana mike nazoyeba te soki papa on na ba considération belé pa na ye secrétaire ya IDPS papa Augustin Kabuya que je salue à passant et que je respecte beaucoup akoki ko bimana biloko lokola bana mike liboso ya bitando yike boyete koloba vérité à moi ko eza koloba vérité te eza wana eza vérité te wana ndenge tolobaka na droit eza turpitude nde azaka allégué aza koloba biloko moko lokola bana mike soki azalaki un responsable politique alingaki a dénoncer fait wana depuis tanga monaki bato ayongo azolo bakino bakindaki ko solliciter bazwa premier vice-président ya Seni alingaki a dénoncer soka azalaki vraiment un homme d'état soka azalaki un politique très bien pour que na terrain wana te ya citer Kabuya et tous les autres wana ngana zo côté wana eza débat trop primaire trop enfanté ngana ko kota na ba voilà motuna siko yango yo direct toza direct
lelo oyo nini bozali ko reprocher na pouvoir actuel oyo ezosala ete bomi benda ezali nini tokei caméra yango eloko ya liboso toza ko reprocher na pouvoir oyo toza na bango elongo kala te président na biso autaki kokomela ye mukanda officiellement oyo eteli d'abord élection ezoya ya 2023 tokomelaki ndeko na biso Félix oyo toza na ye place moko na pouvoir que makambo ndenge lekaki na désignation ya banimateur ya Séné ezalaki lolenge mibeko eza koloba te kotikala kopesa kozwa ordonnance te pona ko investir bango ye ayoki biso te akeka ka lolenge wana ya wamela biso tolobaka ndeko na ngai avant otonga ndako il faut fondement ezala très efficace ce qui fondement ebandi mabe yeba ke ndako wana ekokoya ekotongama bien te biso tomonaki musika pona ko faire voir na ndeko na biso Félix qui est président tango tozolinga to organiser ba élection tolobaki ke yo okosela mboka ba élection ya kitoko o eleki ba élection leka. Alors pour y arriver il faut d'abord to dépolitiser o babengi Séni o eza organe habilité à organiser les biso ba élection. Il faut tout le cas batu oyo batu bazala nini ata minimum ya contestation ezala mais ezala ebelete to epsi ndeko na biso to luka ndenge nini ya consensus d'abord ezala autour des mais la manière où ya royebisa ndele ki mabe vous ne pouvez pas écrire quand même à votre partenaire président de la République une lettre oyo déjà avant ekomela ye comme na ba réseaux sociaux ndeko na ngai omoni eloko wana même na côté na biso toza koloba ndenge lokane bimaki toza komituna wana eza tolobaka na kati ya assemblée na biso ki bato babimisaka eloko wana bango moko président ebindenge nini bako sa charger na bango parce que eloko wana eza nini eza peut-être mutu oyo batindaki akende kotika to soit bato oyo baza na ceinture ya mutu oyo batindaki akende ko déposer parce que eza accusé de réception de bimaki na ba réseaux sociaux ezalaki te o batikelaki Félix soki ezalaki o batikelaki Félix on donne to lo bakeno na côté ya Félix nde babimisaki mais oyo wana eza oyo biso to memaki nde eyoko bimana ba réseaux sociaux. Alors tisiko toza koluka qui était à la base de tout ça mais que cela ne tienne très bien donc nous pouvons aujourd'hui comprendre que c'était une erreur de la part ya ensemble ya part na bio eza erreur pona côté ensemble te na lobby eza erreur te eza ndeke mutu oyo abimisaki yango eza azaki na intention na peut-être mususu ya mabe mais nango na lobby ka cela ne tienne ezala ndenge babimisaki na itando yike président akoki koboya te parce que babimisa yango na itando yike lokola mutu abengami azala na pouvoir ya kosala ba institution ezala na ndenge ya kotambola na ndenge ya bon fonctionnement ya institution bon fonctionnement ya institution nyoso akokaki kosala nini akoki kokanga misu te akokaki kozwa considération na obiso to komela ki e pona ko tia apaisement poto ki na élection ya kitoko. Très bien, merci. Tala image oyo Christian Tondo laksanga image wana illustration kaka Christian Tondo totala image wana voilà. Omoni wana ezali papier signé par Bino bandeko ya FCC bana kati bandeko ya Lamuka bana kati. Présenter nga esika bazali ko solo la masolo yango Christian Tondo rapidement. Voilà nakati wana front commun lelo bosangani na FCC lelo bosangani na Lamuka bozongeli bandeko na bino ya kala est-ce que lelo tokoki koloba maître ete ezali makila na bino ya kala o ebendi bino pembeni ya FCC ebendi bino pembeni ya Lamuka ndeko nanga papier o oza kolakisa wana na koyebisa yo sauf preuve ya na mitu na zoloba baya kolakisanga ke mutu na biso o to tindaki assemble pour la République akende ko représenter biso ne sika wana ye wana parce que au moins na chaque parti politique tozala kana administration chaque administration azana batu nini oyo bazana kasime ba poste songolo to pakala na administration na biso to yebi nani akoki kangaje parti politique na biso mutu oyo soit disant asignaki na kombo ya assemble pour la République
jusque là na évité attirera qui pouvoir wana ni sikani. Mais motomoko te na kati ensemble azali koboya ke papi mbaki azali ensemble pour le changement. Aza tout comme ngai ngana na kati ya ensemble pour la République. Azali acte o bo sanctionner été. Ce bo sanctionner été, c'est que vous allez d'accord na acte na. C'est là na loba boy. Toke indeko. Na wipti ko loba ke chaque politique azala ba représentant na ye. O eza bien structuré mundeko na ngai. Eza te nga sans ni sa fonction na la muke kana tongo boya na ki na représenter assemblée na biloko net ya mutuya ya boy. Donc jamais ko kende ko la muka tongo boya na kende na signer na kombo ya assemblée na otirer pouvoir na wapi. Toza na batu o bazako na pouvoir na ko ya ko représenter biso. Mais pour na ngai na analyse personnelle wana ça n'engage que ngai, ça n'engage pas mon parti politique qui a Assemblée pour la République. Pour na ngai ce que totel musika pour na ko sauver mboka pour na ko zwa ke to na élection ya kitoko na 2023 s'il faut que ça la alliance atana diable atana satan pour na ngai naza d'accord. Ah bon? Là je l'ai dit. Très bien. Merci beaucoup. On a pour Nayo. Tala siko pour Martin Fayulu. Excusez-moi si je rapidement. Ce qu'il faut, to sauver mboka oyo. To sala ba alliance pour to sauver mboka to kena élection ki toko nga naza d'accord. Très bien. Tala siko Martin Fayulu. Wana avi na yo. Tala siko avi à Martin Fayulu. Régie, image. Il ne peut pas se poser. Je ne comprends pas nos frères et sœurs qui viennent ici nous balancer des trucs. Et vous voyez M. Kabila s'est pavané, et puis avec des gens, des Congolais sourient, et puis les Congolais sont là à ses côtés. Mais quelle méchanceté! Ces gens-là sont des sorciers. Non, je pèse mes mots. Ils n'aiment pas les Congolais. On ne devait pas se poser. Je ne comprends pas nos frères et sœurs qui viennent ici nous balancer des trucs. Et vous voyez M. Kabila s'est pavané, et puis avec des gens, des Congolais sourient, et puis les Congolais sont là à ses côtés. Mais quelle méchanceté! Ces gens-là sont des sorciers. Non, je pèse mes mots. Voilà, ça c'est la politique en République démocratique du Congo. Le Biponayo, on peut le faire. Mais qui Martin Fayulu, oh, les loba sangani na FCC pour combattre Félix Tshisekedi. Lobby aloba ki ete ko tambola na Kabila nzela moko ezali kindoki yibongo kindoki avi na yo rapidement avi na nga na koloba nini ndeko na nga Martin Fayulu aza individu oyo aza na ba idée na ye moko oyo aza na ba opinion personnelle tout comme nga aza na ba opinion personnelle na nga oyo na koloba eza nini kaka ndenge na uti koloba peu importe ya uti koloba na ka kokeki jamais ko sala ba alliance et tout ça mais lelo to moni basali ba alliance donc même ndoki yango oya benga kilobi lelo asenaye alliance. Donc aujourd'hui on peut aussi comprendre que ndeko Kabila na ndeko Moïse Katumbi batambola ensemble pour combattre le pouvoir de Félix Tshisekedi. Pona aucun intérêt ya mboka tout est possible. Tout est possible, je le pèse bien. Pona aucun intérêt ya mboka. Mais ceux qui prennent intérêt à Moutou, tu prends intérêt à Baposte, là je ne suis pas d'accord. Mais ceux qui prennent à sauver Mboka, na dictature, tu as makambo ya mabe, oh ezakoleka. Naza d'accord, ya kusala ba alliance. Vous êtes aussi d'accord aujourd'hui que il y a une dictature qui s'impose avec Félix Tshisekedi. Vous êtes d'accord? Bon, jusque là je ne peux pas confirmer ça, mais na kotala makambo ninge ezakoya. Na bandeko na biso dernièrement awa totaki kozala na itando yike awa bandeko na biso ya IDPS baza ko lobake no ba peuple congolais baza na poste ya élection té baza na poste ya ko lia ko mil cela veut dire pona bango baza na poste ya ko sala ba élection té ba olinga baza ba konza biso na ndenge ya makasi toza na loi mobeko likonzi o eza ko lobake chaque 5 ans il faut élection et celle manamboka. Alors, ceux qui bandent qu'on a biso bazan poste à élection té, balingi ba même la biso dictature na ndenge na bango, toza ko yebisa bango ki bazako mikos. Est-ce que vous devez comprendre que bozako
embryer population, lelo population doit vivre na misère, beaucoup d'abord qu'on se battre pour la sociale ya population wana, beaucoup ko telemela le pouvoir en place pour na kolobana yete bongisa sociale ya population wana bolobité. Ensemble na katumbi bakangi monoko. Kasi lelo oyo bo telemeli nde makambo ya élection. Boto mona te na population boza kotambola nzela moko te. Ndeko nanga assemble na katumbi tokangi monoko te. Nga na lobaka chaque fois. Parmi babiloko ezako occupé Moïse Katumbi plus surtout eza social ya peuple congolais. Et puis na koyebisa yo. Soko ke même na Katanga. L'unique personne ou même azaki investir pour na peuple ya Katanga ba vivre mieux eza Moïse Katumbi. Wana mutu moko te akoki ko défier nga na kati ya plateau. Soki totali social ya mboka o ndenge eza koleka. Parmi biloko tokindaki na cahier de charge na biso et pas Félix poto tambola elongo peuple alia kitoko amela kitoko mais toza komona ke eloko biso to memela ki cahier de charge eza kokende ndenge tosingaki te tokosala nini toko beta maboko toko croiser maboko kaka pona sentiment kaka pona esengo. Très bien. Population naza siko ngambo na bino boyebi ete awa consultation ezala rande awa na fongoli siko téléphone na yo kabino. C'est vrai que nous avons perdu ba numéro na biso bobenge la d'habitude yango moni ete na fongoli le téléphone ba numéro ezali wana ba numéro ya sika nazo yamba bino obengi loba na mokuse pesa avina yo pona makambo eza kotambola na mboka est-ce que ezali kotambola malamu to malamu te oko pesa raison na Moïse Katumbi na bandeko mususu basangana front commun tote avina yo ezali nini ko attaquer moto te lobela nde République démocratique du Congo ba numéro yango na gauche na ngai ya liboso pe ya mibale za koleka naza ko répondre bino tout de suite là na yebi ke dossier ram ezali mais bobenga botina mala basomba unité bobenga pona mboka na bino ndeko Jean-Pierre tozali ko continuer na débat na biso dossier Kadima. Aujourd'hui Kadima est investi. Bon, investi ou confirmé après Assemblée nationale, le président de la République le confirme. Quelle est la position actuelle et ensemble? Bolobi bozala moina bandeko ya FCCT, bozali nandeko Fayulute, bozali siko wapi pesa siko position claire parce que population passe dans la posa yo kabino. Position claire na biso na koyebisa ona mokuse ke topesa totikatan na talango. Nga na oki kozwa décision moko te président d'ici là akokoma awa. Très bien. Po aya koyebisa biso c'est que il voit. Mais déjà au monaki na lettre au président Komaki. Bon, toyoka population na zongeli. Allô? Allô? Oui, ndeko tozoyoka yo. Soi-disant mutu ya Katumbi yebisa ye tolingi distraction te outi oyebisa ye loko wana ya mutu ya makasi biso tozolinga ni Fayulu ni Katumbi batambola basala marche pona social ya mboka oyo nyonso bango bazosala bazowela nde baposte tolingi biloko wana te tokotikalaka plus jamais lisusu na distraction tozolinga nde toyoka marche keno budima pona kura budima pona mai budima pona dollar tudima banzela. Très bien. Oyo bango bazotelemela ya soi-disant soki baposte ya seni soki ndenge nini biloko wana tolingi yango te yebisa ndeko wana abongisa elobeli na ye place avandi wana Merci beaucoup. Ndeko yoki bandeko balobi te changer, retirer malobana yo bazana posa ndete. Bino bo ba revendication la binoza la sur la souffrance ya population. Bobeta masolo ya salaire ya militaire. Bobeta masolo ya salaire ya enseignant. Baza kozela bino wana grève pe bana bazo kende classe te. Allons ndeko bengi biso api kombona. Oui mama tozoyoka. Oui ndeko nzuzi. Oh là là, ndeko akei, wana na ebite soke za ram nde kati hein. Toza ko yamba bino, mais zala mokuse penza parce que monsieur comme ko kende na suka. Allons ndeko bengi biso api kombo nani? Je vous appelle à partir de Makala. Oui mon frère, nous vous écoutons depuis Makala. Oui mon frère, nous vous écoutons depuis Makala. Jorge Manuel.
Oui. tona moto wana eske congolais aza mwana moke po azanga maloba oyo Katumbi ayalobaki ke azali gouverneur ya Joseph Kabila lelo akomi opoza na nani asali na Kabila alena Kabila azwi minere bomengo ya bana Congo iranium akekoteka na Corée du Sud yede aza hotel principal ya bitumba oyo nyonso ya este eke ba mercenaire oba benezaki ete Katumbi aina ba mercenaire 4000 mercenaire lelo bitumba ya este eza na makolo deja ya Katumbi azo biso na situation ete bana miketa. Merci, merci. Fayulu asali na Kabila beni bazokosa biso. Merci beaucoup. Kasi tango tozolo batoza la rapenza na makambo ezali na ba preuve na yango. Alors ndeko bengi biso api kombo nani? Bonjour papa. Oui, bonjour maman. Nga maman diamant na bengi pona lo baboye. Oui maman na biso. Bravo, bandi liboso na biso nous te remercions de ta présence mais nous sommes d'accord et na ba propos aux tenir. Lorsque vous parlez du social, c'est comme si vous parlez de votre vie de famille. La politique sociale est comme pour la mutuana, famille naïe, bana naïe. Est-ce que les lots social on s'est posé question combien de familles baliées? Merci. Merci beaucoup maman. Maman tuni motuna malamu. Politique lelo e comme soki balobi social eza ko bongisa bino ba politique. Est-ce que social yango bokanisaka pe population ya votaka bino bokanisaka population nga pesa bino pouvoir tozi appelle asuka. Alors ndeko bengi biso api kombo nani? Oui ndeko tozoyo kayo. Na bengi bino na lemba na répondre batomi baleo balobi lelo bango bakome koyeba démocratie. Babane kofinga Kabila lelo bakome presque Kabila na misère. Comment bazokondane mutu wana za ngani na tele. Azana droit ko batelo kola bango. Merci beaucoup. La liberté d'expression est garantie bongo na constitution. Congolais nous sommes na droit ya koloba. Yango sala kutuke ngai na fongole la bino téléphone na yo kabino ndenge na zo yo kabino wana en toute liberté. Bande ko na ngai émission na mseko miko kende pendant la suka ndeko Jean-Pierre Odundu ozozo maloba ya suka kasi o répondre na ba préoccupation ya population. Est-ce que lelo oyo bokoki ko sala marche te? Pona ko soutenir ba militaire social na bango. Pona ko soutenir ba enseignant o bazali kutu na grève. Ko beta masolo ya bana kelasi o ba ko tanga te. Mai na courant na Kinshasa ezate. Bokoki ko sala grève wana, bokoki ko sala ba revendication na bino sur base na yango te kaka na makambo etali élection na politique. Tokeyi rapidement bana Kongo baza aussi la ba réponse na yo. D'abord na pesi merci na batu onyo so baza ko landa biso na ba o ba intervenir. Na koyebisa d'abord bandeko nyonso ke biso nyonso tozana na liberté d'opinion. Ndenge bango ba émettre ba opinion na bango biso pe awa toza pe na pouvoir na ya ki émettre ba opinion na biso. Alors na koyebisa ndeko oyo alobi makambo ya Katumbi ya kota ba mercenaire patati patata ya rezima moko tayi koyebisa ye awa ke faut kozaka na ba preuve. Biso nyonso toyebi ndenge nini biloko wana ebimaki pona nini pona ko bari candidature d'abord ya Moïse Katumbi na 2018 et c'est parmi ba biloko ekozaki que Moïse Katumbi alongwa na mboka parce que alongwa ki déjà la camp ya Kabila deba bimisaki ba biloko belebele pona ko salir ye wana eloko liboso ya mibale côté ya social ya congolais mama auti ko poser question moko ya mutuya yango wana biso tolobaka que tango tokendaka ko soutenir vision ya Félix Tshisekedi président ya biso ya lelo tokendaki na cahier de charge na biso pour faire voir na Félix que to faire avancer mboka na biso ekende liboso mboka na biso ekende liboso il faut ko bana na nini na social mais tango toza komona que cahier de charge na biso auto mema eza nango d'application te mama tokosala nini tozomona que social otokendaki po Félix na biso nyonso to memango elongo ezotambola te tokosala tokotikala kaka pona sentiment ya toza na kati ya pouvoir te yango na biso tolobi nini lokola to monique social ezotambola bien te et puis constitution pezolo que non il faut organiser ba élection après chaque 5 ans to monique en dehors ya ba élection sociale eza bien te to memaki makambo na biso eza
d'abord prise à compte té. Ya mibale ba élection eza ko pusana. Au lieu que totika ko kende na ba élection ezalaki rapidement émission o ezalaki contesté plus depuis époque ya Kabila. Mbala oyo toki na élection oyo mutu nyonso ifo azala na ndenge ya kitoko tomoni ke non président na président de l'Assemblée nationale ba forcer batu parce que bango basali bazu ba jurisprudence ya Kabila et loko toza il y a eu un forcing ba sali forcing okay. Poto ndima ba animateur ya CENI parce que maman na nga bande ko na biso merci 2023 eza ba élection alors toki ko kina ba élection kaka par satimate il faut tous kina ba élection oyo bino boponi mutu pe ba bimisi mutu wana très bien merci na posta kina 2023 merci voilà bande ko ngai merci beaucoup na bino nyonso bolandi biso de partout où vous êtes. Nous vous rappelons que devant les Congolais 3e édition tout ça la formation pour la 3e fois ya ba journaliste oza de partout et sika ozali olingi comme journaliste professionnel présentation ya ba émission ba journaux tout ça benga biso na numéro ya liboso ezali awa ezali ko s'organiser na avenue de la Science numéro 39 45 na Katia église Philadelphie. Tu appelles na ba numéro ezali awa, on va vous appeler, on va vous indiquer et si kanini oyo singeli beaucoup tabiso pour participer na formation en journalisme. Merci beaucoup na Christian Tondo qui était partout au même moment. Merci beaucoup na yo les professionnels. Merci et bye. J'aime bien t'appeler journaliste intelligent. Si na Beni, si na Kolwezi, l'émission est suivie, en tout cas, félicitations. La canisse était, Yozali l'issue à peuple. Au ministre soit armé, au ministre pas l'institution, il y a pays. Je vous dis la vérité. Même les lobes à cause de la fandi, à ce le café, qu'ils sachent bien que le café va être après demain. Nauti ko sambe la nzambe, nauti église. Nako ko sela mutu makambo te. La guerre a valé le sang des innocents dans ce pays. Vous avez dit la